Sur la Free TV Caprice. Salutations également à tous les warriors du monde entier. Et là, je vois Alexis Witch, chef de guerre. Mes salutations à toi, mon frère. L'ingénieur Alex Mboma, Fibi Sakabaonga Kamisu, Tiller Misu Rotoboka. Alors, Tongo Etani, Toyoki Baeko, il paraît que Katel Latin et Koufi. Nani abomi yango. Ser na biso ya Clo News a ye ko bimisa ba vérité ya somo. Vrai ou faux? Bino mo robo benda film, beaucoup za réponse. La sœur a cueilli plus loin en disant que papa prostate ya ba bébé, il faut a senga ba danseuse na ye ya kala pardon pour na mabe oyo asala bango. Sans quoi a kotika la rasusu ko sala eloko moko ya malunga te na miziki na ye. A keyi lisusu plus loin en disant que ba boro oyo papa prostate ya ba bebe abimisi e simbite parce que azana problème na ba fille wana oyo ya sala mabe kwa ke procès e kendeki na faveur na ye me ba fille wana ba bimisa ba maya misu na bango. Donc ba maya misu na bango wana oyo kwa oyo etanga il salit que papa ou prostate ba bébé a koubimi sa kale sou soit nzembo te ke esa la succès. Donc voilà. Alors, to kolanda se na biso, to yoka ndeni a recadre papa prostate ba bébé. Là, je vois Rodo Rodrigue de Zurich. Toujours sapé comme jamais. Christian Vemba, les garçons propres et complets. Didier Yoka, Didero, ya Joël. Zulu Mokrosso TV, femme battante. Fifi la douceur, Bundesliga, maman sociale. Mire Soumarouga de longues jambes, na Katergovia. Salon de coiffure chez Flori, na Zurich. Passage obligé. Mama Congo très fâché à recadrer papa prostate ba bébé. Alors, Mama Congo, pesa sang. Mwinda pe mulili ole éclairé batu mulili obi bon comme mwinda et simbité et pessimiste obscurité toi ko beta nini mais ça fait cela honte Cindy Cindy osa soni abasi. Yondongo zawana obomi déjà quartier latin, tu n'as pas honte?
quartier latin. Peut-être ceux qui vieux wana, ya mo vieux. Oza ki non dumba basi, il fallait on se contacter nos kana ba danseuses. Na kala, oza ki soza na besoin ya voix ya moisi, OK luka ba ba DS, OK luka ba skola, OK luka moi ba tu ba tchelo voix ba leki na bango. Oza ki na bango quartier la tête koufate même de toi même. Oza ko reprocher ba ba ta quartier la tête ba imbakanze mbono. Obi ke vieux o ata ba tikio tranquille. Mais oza tellement soi-disant icône ya mboka na biso, mais un moment remets-toi en question. On dit qu'il n'y a que des imbéciles qui ne changent pas. Tu es un homme intelligent. Mais intelligence, c'est ce qui est ça, ma colo. Mais ça, ma colo, c'est coli. Aux arrondis, on a ma casse, on a un coup d'écouter. Yo comment on a un système à colimbou là. Tout ça, les gens le savent. Basignos, on a les crapans, on a yébi. Et ça, Sony, tu as humilié la mère de tes enfants pendant des années. Au fait, tu es une personne, tu chantes l'amour, mais tu ne sais pas aimer. Hein? Yo bande quoi? To sous-estima to lingara mutu te pas zolinga ayemba bolingo. La plupart des gens qui chantent l'amour eux-mêmes à l'air tôt, ils ne savent pas aimer. La plupart des gens qui valorisent la femme aux yeux des gens à l'intérieur, c'est eux qui font souffrir les femmes. Si on prend juste l'exemple de Jean Robert, il chante l'amour mais il sait pas aimer. La plupart des femmes qui sont passées à côté de lui ont souffert. Parle mal de lui. C'est quelqu'un qui t'offre quelque chose. Oh, viens wana kabaka louvounou. Viens na kabani. Basi oba fongole makolo. Quand il te donne quelque chose, sobo kabani abotoli. Abotola journaliste mo bilo kwanda kouti. Vous êtes au courant, abano louele journaliste mo na Congo. Aou louele ndaku. Tamba kabani. Azaki na ake ake msakolo pa. Azena ba double clé. A kota na ndaku. Abimisa biloko tout. Bota non niveau ya mobali. Pourtant, azaki déjà Jean Robert, hein, quand il a fait ça. Il était déjà Jean Robert. Donc c'est quelqu'un que ceux qui attendent installer yo moi si yo se mon akaba installer yo mais ceux qui bokabwani abotolinyos même Cindy Ndozawana ceux qui kuta sombela lo pangwe que n'a déjà ko certifier mikanda nao l'aka koleka na télé déjà la qui ça déjà lo pangwana pour un jour ba botolo angote parce que lui il est capable d'avoir deux papiers. Ma papier ndagle le pangwana aza capable ozana double exemplaire yo zana ngo ya faux yo zana ngo ya vrai. Aza nango ya vrai. Siko sindio nga kwa kula kisa batuke, bolingo ya Jean Robert et lalipa na ota tu es malade. La plupart ba danses ba leka kuna ba ebi bor wana ndengeza. Na sika ba masisa. Ba masisa nango ezali. Les danses konez. Sans kote ba journaliste. Sans kote basi ya Paris. Sans kote basi ya Suisse. Sans kote partout la où il voyage. Aza pervers. Vie wana za pervers. Asisi ba tunyon so akoti na ba chroniqueuse. Yon bo moni la pipa ba chroniqueuse msusu ba makaye. Bato ba makaye respect. Ba ebi njo tonaye. Ba ebi njo tonaye. Parce que oebi ke moi si wa ebi njo ta mobalite. Po a manke mobali respect ezara moi difficile. Po mobali wana ko tolerete ako silika obeta yo. Ako silika. Si un homme qui n'a jamais vu ta nudité, tu n'as jamais vu sa nudité, tu peux avoir des limites à comment ko lobela mutuana. Soko zo lobela avec excès, mutuana ko atoza moi sa koko tatulo bambata po aza mobali na yote. Mais romona ke bato ba lobela ke bongo o ya kitisa bango ba coupé. Il n'arrive pas à venir sur eux. Ako ka koyate. Ako kate, comment le kisi 70 ans, mais osaka vie moko yaba problème. Osaka ka vie moko yaba problème. Pourquoi? Mais so musique no siko ezo simbate. Osana ba tube no ebele sala succès. Ba koukou ezali, ba dive ezali. Ba makambe bele, ba boda bodak, ba nzembo ebelo beta kitoko ezali. Banda ko zongi sa yango. Banda ko zongi sa. Parce que dès lors osa concentré, osa bolingo, o installa, on néglige quartier latin. Quartier latin koufa. Na minute osa tobi moutoumoko atenga soka komba misé moua quartier latin. Toyebi bangote. Toyebi na soka ba Sam, ba Butukondolo, ba Suzuki. Toyebi na soka ba toa quartier latin akala. O nyo so baza siko, toyebi bangote. Toyebi bangote. Kati na tese kufa. Tango zuka ka Cindy. Cindy zo kanchakaza mwasa lupemba. Oye mta simba kofi. O simba kofi te. Inspiration banjembe kufi. Bokoma koyemba ka bolingo na bino. Bolala li na butu na tango bo eko komanjembo. Bolala li na moi. Bosali sieste na moi. Tango bolamuki bo eko komanjembo.
bolingwe kufi. Doto lo banin, inspiration nezaki alia. Alors minimum de respect. Parce que inspiration na yo ezaki alia. Tozo mona o joyeux, tozo mona o. Mais dès lors okome na Cindy, okome vie mon koko, ozaye de amouta bouzoba. Mais dès lors okome na Cindy, bouzoba e sous ma casse. Ngasi na ebi sa ki yo, tant koko senga ba danse zi pardon te. Oko bloko toko bimisa mikolo, omoni avant, avant bo leka procès, c'était normal. Osa makam na o, mais chaque chose e zana fin na o. Bande kona nga ibo ana réseaux sociaux. Bande kona nga o nyo so tubo kritika ba danseuse. O nyo so bo finga ba danseuse kindumba. Lo tobo na bandumba o baleki ba danseuse. Bande kona nga o nyo so tubo minimiza ba danseuse wana. Bo kanga ngo bo kanga soare a lelo. Nga mama kongo mtuna olo ba. Na kata ba danseuse na ana nde kote. Me so ki papa wana ate mutuna se. A sengi batu wana ba pardon te. A sengi bana wana ba pardon te. Il faut Didi Stone, atia akata pe no ba benga, je coupe les liens. Je coupe les liens pour akokende ma be. Et puis soukane koza ma be. Au début ba twana ba zaoko lobate. Mais dès lors, ba nana ba leka na tribunal, ba tangi sa ba maya misu na bango. On peut mentir, une personne peut mentir, deux, mais trois, quatre. Non. Bo zana la sabino, sabino sko ki mou te ma ma be. Bozana samino ki mute mama be ya ya Jean Robert eloko esalanga pasi ah fena prévenir mutunanga fena prévenir ah mutunanga bwakilanga mission wana Rosette bwakilanga ngota mobimba hein mutunanga beta mutunanga oyebi hein mutunanga oyebi omone miso totala kiwana ya Rosette zwango na YouTube bwakelanga na numero cho komelanga na otali singa ba minute okomelinga pe kaka awe okomelinga na ba minute na ya ko lokisa batu mutema mabe ya vie oyo okopwani mutunanga okopwani kamna oloba bwakelanga mission wana. Quand on a YouTube na denga téléphone auquel lu ke langa nombre minutes le temps na lo balo baboy e ya awa na ozela ona tependa écran na openda liboso na nga boy na ebi koza na katawa o komelinga na ebi ko ebi eloko na oloba allo allo bo ke langa mission wana. Ado Yuri. Merci. Désolé la famille. Na luka biloka morceau moko ya émission moko ya Rosette. Na kata ki moi parti moko mais télé bota la kaka, c'était pas prévu na kota live oh. Na yok sabino toko ba émission wana koya parti ya Rosette. Boka quel point vie oyoyo oh, amute mama be. Ngasi na lobango. Omoni delo oleka oleka tribunal na ba danseuse nga personnellement na yoka ko lela ba na wana sincère nazana nga nzambete mais mon cœur me faisait mal quand je voyais ces filles pleurer devant ba mensonge na yo quand je vu bino ba te bele boba ke oh ba funda Jean Robert pona mikanda ba funde pona bwe ça n'a rien à voir pona mikanda ça n'a rien so batika na poto ba sala bien eh esa récompense na bango batika na poto bonga batika wapi na Afrique. Non, bah ça l'a bien débattu na poto. Moi j'ai vu ma pleure ya bandoko la basi. Ça me faisait mal. So bon mona ki réaction na ngai na tribunal pour ça na sauter la Jean Robert. Na do mo andeti ke bandeko na nga basi ba souffrance a boy. Mais ti bon mona bango ba obi na wana parce qu'il y avait pas le choix. Soko sengi bango pardon te ba biloko nyoso bando bimisa e bando zwa zero obimisi awa libala eke na obscurité obimisi mwinda eke na obscurité mulili il faut oya na emission omwende ngo le kaka pa sango omwende le kaka pa koko wana na Congo na pa sango il faut oleka osanga ba danses na yo oyo yebike ce n'est pas parce que tu étais Jean Robert que basi wana nyoso tu bazaki na sengwa kolala yo misusu ba yawana na mibali na bango misu ba yana na ba fiancé na bango misu ba yana bazaka vierge o devierge bana batu o devierge bana batu o
komona et toi Cindy oza nzoto ozozwa mai ya Jean Robert mais nzoto yaka sembe sembete oyaka nzoto akokauka ti lelo aucun genre de femme atabasi a mikia obike tan Jean Robert azoko azo semisa bornaye ngabi azana mai sa e, pa na ezo simbate parce que to mona ba danser zo ba pe oya bwa kila mai to mona ba ko ba kusi sembe sembe mata ku sembe sembe mais yo banda yo atali bele ninga na kate yo penza bando banda kozwa maya Jean Robert. Vous allez m'excuser, mais quand il s'agit de ce monsieur là, il faut qu'on se dise certaines vérités. Yo bando bandi kozwa maya Jean Robert nzoto ka makasi elongi kute ata sembe sembe te matoko loka ndeti yanga bwe me yanga kute zo koya mwa sembe sembe ya yo penza makasi makasi. Allez, toi tu viens montrer aux femmes ozo kolaksa basi ke bobo to la mibali ya batu yo kanisi bem moi si so azat deuxième bureau ezaka choix ezaka volonté moi si mususu azo linga mobali makuti mobali na moi si mais a passi tant aucun rendez-vous na mobali ou mobali e kotala o er e koti fazonga ça fait mal yo zo mona ngosko loko monde ti ya facilité ke na zui Jean Robert et puis ozo lobana lia nini nzembo o yo zo tchela lia wana ke ngate mtu na pandi libala na yo yo moko fongoli porte louvunu na yo donc porto ba fongoli po ba septa ki yo o ya ko yemba porto alia fongoli ozo ba ke ali am ta fongo la porte eza parce que yo ye ko luka musala ba zio na musala il faut ki alia apeki sa ba danseuse il faut ki alia apeki sa ba chanteuse eza entreprise ya mobali na ye yazo ki pe bana mobala o ke sala mbongo alinga ki etant que chanteur siko force ni nango ya ko zala ayo ba ke ayako boma musala ndeti yo bomi musala ti omoni ke yo na alia mutabomi musala eza yo Cindy. Yona Alia, pour Alia tanga zaki quartier la teza qui toujours bien. Quartier la teza qui toujours. Mais yo ye, na ba musicien ba kei, na ba musicien ba ke na oubliette. Donc yo linga ka yo mto telema. Et puis soko siliki na ndaku na chambre et komi monisa. Et ye komi monisa na concert ke oza ya ko silika. Et ye ko donc talaka mutu bobimba oza professionnel te. Boye répétition, boza na bana misala wana. Aliyo fani na kito croiser les bras, mobala ko peso bisou. Ça ce n'est pas du professionnalisme. Au moins na lieu de travail, même quand vous êtes en couple, vous devez pas vous exposer na lieu de travail. Donc boza ba zoba, yo moko Cindy zoba, Jean Robert zoba. So olingi ba jeune wana bazana ba respecter yo. Olingi ba jeune wana o ba osala na ba osala na compagnie soit disant compagnie fantôme ya quartier latin. Ba respecter bino tant bozo sa ki bolingo na bino. Boye po bo répéter, boye po bo yemba. Mais yo zo sa ki bolingo na yo. Na yo tata moi si adore zoba zoba. Yo ne ozana ozana kutu femme de nuit. Yo kutu titre na yo ozana de kwa moi cité. Yo zali likangu. Neba toi baka oh maman nabino moi je vais pas déconner à ce point là respect aux maman bato baba ke oh frère nabino abimana maman nabino moi je ne pense pas je ne suis pas là pour savoir si c'est vrai ou pas une maman ne voit pas le mal de son enfant une maman est toujours là moi na ça mabe ou pas malamu maman za te mona bolingwa mwana surtout que za ki seul mwana ne wa za ki star je comprends que respect et paix à son âme à cette maman là je peux pas lui manquer de respect mais yo yo dora au moins so maman na binwa za ki en vie makambo ozo sala alia na ozo sala Didi Stone je pense pas que cette maman là tant kaza moi so bobala ki na bana na ndako je pense pas que maman na binwa so za ki en vie tant que maman Mobot elle allait tolérer ça comment yo semé qui eza makamba bolingwa batu balala mbetu moko bo, pendant beaucoup d'années baboti bana misatu yo akokota makamba couple te bakota ka couple te yango bino boza bajara ba semé koyo yango na comprendre basi msuba na mabala balingala ba makamba ba semé kité onga semé ka yaka pana ngate c'est à cause de bato ko la fiwa fandara koko o mama koko ataka 12 fontaines avant ko finga ngana live ayaka na 12 fontaines elongi poso ka ene elongi elongi mutakala toko kimambangu po ezana ba géographie ba pays nyoso na ba continent zaye ba pays nyoso na ba continent na zana ngam elongi boule me ya yo penza imitation adora na kimukolo na Londres
Ce n'est pas possible de voir muta lata kama kambu ya ya frère na na niveau oyo. Yo c'est sûr que bozo okola bosa makamba salité nande kuna mobali. Bosala na yo yebi bor ya frère nao. Parce que muta yebi bor ya frère n'était on peut pas biso tout wana bande kwa mibali. Toki kokoti lande kwa mobali soit soli na mwasi, mais twana ba limite parce que za bolingo. Ba kokozo na lobby otika pe na na soni. Po bana pe bana kat. Toi tu penses que bana wana même ya mibali auto mona te quand toi tu viens critiquer et puis Dora na boite tant pena yo finga kalia to boite alia boto c'est pas parce qu'elle est métisse que c'est une belle femme to le wana ki métissage Dora pena ndo mona lia za mwasi mabe ndenge yo mona kalia a mwasi mabe yo fingele na wapi Ogo finge la e na nivo nini. Zwa bana na yo, zwa bana ali ya bochi. Do, chita mwyo zo finga e, na frère na yo, mebo waba demo. Na frère, obi te, c'est pour ça que je peux pas respecter ton frère, même tant que artiste. Parce que, surtout même tant que artiste, na mouto azo bimana, image abatu. Jean-Robert Azaf, Aza, non exemple na communauté. Même na batwa age na ye, je suis sûr que ba papa Mikolo, ya age ya Jean-Robert, si ka ba fandaka, ba talibé babino, pourquoi y a kou fait na place ya, ya papa Mbate? Même si toko souhaite moutouli wate, mais si il faut choisir, to nga to zong sa kester, to zong si papa Mba, to likide ye. Pas à rané pe abisote. Boza ka pe abisote. Moi, ce que je comprends pas, c'est tout, c'est souvent bino bato boza di bande abiso ya RDC, que boye la abiso ba merde. Ce qui est bizarre, hein. Nous, entre nous-mêmes, tous en a ba connerie na biso. Mais souvent, les gens de l'extérieur, boye la abiso sou ba connerie a kolekana biso moko. Oya kanope, oba ke la ex belle sœur na yo. Babi, masu e kenda me li bongwe chikala. Oa zo ba edora. Nga so na zaki ndeko ya mobali oyo. So ki ya mobali oa zo na, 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 na menopause. Po yo ba zo na menopause. Po so nga rezo so se finga nga mubange. Yo siko za mubange kole kanga. Sa di ke mobali oa zo na menopause. Mobali oa zo na menopause. So ka zana ba ndeko ba koko lingote. So pa zana ba bokilo. Siko bino bo za ba jar ya batu eh. Dora za ba jar ya batu. Azo ako ko baby sa côté à frère nae mais au moins à côté ya mobali nae o ya lingai na menopause kuna za ki zengi sienne na sabu zobiré au moins c'est ka tinda ka bambongo azoka bambongo kabela ka famille wana c'est des genres de femmes comme ça je vous dis la vérité azaba jar ya basi ya bongo so ki même Cindy wa zo peso confiance Cindy za liboma ayebi combien de basi ya Jean Robert oyo yamba yo yamba fille wa Belgique ichi likango mususu wa Belgique wa bota Rachel, Rachel a na Londres kuna pembe na yote. Obina Cindy tango sala ka ba video ozo sekana Dora. Moi je te trouve vraiment stupide hein. Oza moi si moko azoba, oza ba jan ya basi ke soki seme ka zo lempa yo yo zo seka. Mais ozo ebate ke un chaque mukili tour à tour. Soki azo sala li ya bongo okuta boti bana misatu. Bongo yo mutukuta ata liki ya pamba, ata so ya pamba, ata citron ya pamba nan kuto sengi bango te. Ke na li ya citron au moins ke boyebi sika boteka bana. Siko yo ba salon ndeni. Yo kasi penda yo mkolo Jean Robert okufa. Dora peso ta lutu. Me enemi na ye koma dorati. Muko Jean Robert okangaka misu. Yo bochite. Ochike lembote. Nano kenda pa dorate ke baso melo citron. O senga ta manga sende te. Ata tondolo senga te. A pa na biso. Neti awo o senga ni. Ata kiwi o senga te. Awa badle ka kiwi. Ata pomme verte na mungwa. O senga te. Ata manga o senga te. Siko yo pendo kanisi. So ki nzete ya mai. Nzete ya mai we bochiba na misatu. Dora zo pola yango. Azo bwa kilango ba jeton. Ba pik. Yo kutu mutata so ya pamba. Hey mutema. Mwana faninga na estoma. Mwana faninga kote. Bwewe. Nan kuto sala yango te. Ba saloni. Bon saloni, donc kasi pena communauté congolaise. Baso bazo lela ba mabala na bango. Merci beaucoup de ko aimer. Baso bazo lela ta tala Cindy makambo zo loba et c'est si là. Lelo mutunyo so linga kanga borna ya fandisa abatela. So moni moi si moka zu libala lelo c'est que libala na akuti mobali wana zo louer chambre. Ndenga za pena ke ozwa libala mona katia ndako a mutu et comme il passe. Et comme il passe, parce que moi, si nous sommes tous, azo ko lokasi kama beza na libala na e abo a abatela.
Moi, je te dis la vérité. Quand tu as un wifi, tu as un wifi. Pour même wifi, tu as un wifi. Même wifi, tu as un wifi. Yo Cindy, yo kanti peza ba wifi, baza bazoba. Ce sont des femmes, hein? Détrompe-toi. Oko finga mana TikTok, oko finga mana YouTube, oko lapa, yo na moni kutwe, obando lapa ba video na Jean Robert. Oko finga mana konti, tutu nga kaso di kambetali yo na Jean Robert, na konta ba danses na ye. Na konta ba danses na ye. Eza na lo kote bo bimisa. Mouni ba nze mona bine suka. E suka na album. Album a suka bo beta ki bo suki wana. Lelo penza lelo. Boye na mwinda. E simbite. Et puis sache le bien, un homme qui réagit comme ça, c'est un homme qui est toujours amoureux de son ex. Sindi oza zoba, tout na bato bazana expérience ba ya ba bolingo, ba te ya yo parce que yo na moniko, ti na quartier na bino, ba jeune na quartier ba, yo za mo so tika sango na quartier te. Soko tika ta sango na masina, ta na njili, to ngato bando yoka, ata ba ex benga ba bando bima. Ki nga za ki ex na ye, nga bwebwe, yo penzo za mo si moko, ko ba te ko za ko mi batela, eza ki ko tula. Oza yo komi bate la teza ki ko tula. Moute sala o bongo. Un homme qui réagit comme ça, c'est un homme qui est encore amoureux. Soko bando wanga basi, bino koutou na yebisa bino te po boye bina bino. Tote yande sindi ya zoba wana mwana musala komi, wazaki ayaki ko luka musala ko yemba, abakomi ko kitye koupe. Bino boye bina bino. Mobali soka azana yo akomi ko sai so biloko abwe c'est que mama ba nazo manke biso nyoso nde chito otala bino to comprendre que ali azo manke kofi kofi azana besoin ali ya to zo comprendre ngo yo moka nde sindi mto comprendre te yo mto kanza ke ba linga yo yo mto kanza ke ba linga yo kofi la trop aimé so landi même ba explication ba danseuse ba ko ebisa bino ke magaba ne ko kitse bon ba couper mazo banga ali ya il respectait ali ya il avait de l'amour. Moi soit yemba maloko la lide azate et tala ba nzembo siko bino boza ensemble bo yembaka nzembo ni na yembela ki osoko eko balanga nzembo mabe aleto bilamba mabe taka mtokola taka ka akoutrement ya moi sina ndaku bosali feti bo ndeko bo taka bino mo clip wane nebite yango alati sakayo na image ya clown ou na image ya bomoto yomo penda sindi de yomo kozanga ba gu. Oza pe pembe na mutu amona na mwa lo kasa. Mutu amona na lo kasa. Talaka clip na bino. Soko yeko balanga. Na liputa. Na ba fiyo bazaki ba figurante. Balata bilamba pembe pembe. Baleka kyo na kolata. Balata e propre kitoko koleka yo. Na ba so balata e ba puta. Niyo lati liputa moko. Na ebi tena watongela kyo ango. Siko na mitunaka. Jean Robert tanga light saka yo. Eza po ba tuba kritike yo. Eza po ba kritik. Eya ko besa bino bez undeni. Po nano alati sa o kitoko te. Ali akuta lata ka simple mais a classa ka kitoko obita ko classer lambate mais ozo ko bwa ke lambanda jeton et lamba pa mbozo ko classer te kota la yo kota la li yabwe il y a pas photo. J'ai pas dit que tu étais une belle femme hein, que tu étais une moche hein, te wane nzoto makasi po ba mayo yo zo zwa yeba ke na minito maya Jean Robert eza pembete komi marron yo yo te ya bisoni. Jean Robert soki na poto o azana na maison de retraite. Maya Jean Robert na minute za couleur marron. Yo sakana banani. Ali esa sakani na ngwa sa sakani na ngo a vide ngo a botisa ngo bana misatu. Ba danses ba botisa ngo bana. Ba film susu ba botisa ngo bana. Yo ye ezo ko kata ko botisa te. Po e ko botisa o mongol. E botisa o mongol. Hein? E ko botisa o mongol. Wa mutema mabe. Wa mutema mabe, makambo sala. Voilà. Eh, hey, nazwi yango. Kome nanga nambwa ba miniti ke. Nazwi. Ede na sepela kote mwa mukie, makambo penza. Kome nanga, fona ke na kome de miniti. Biro kome nanga. Biro kome nanga, na kome de miniti. Na combien de minutes bureau? Tala yango bureau, tala ba minutes, combien langa? Bande ko video ngweye, toyo ka Rosette. Bande ko na tala video oyo. Na tsango kate, na mona ke mission oyo.
mais na landa ngo penza biente e ko tombe na fana na biro na nga o atinde nga oyo na fana biro to landa ngo bande ko na despe na zao mela e sila malili na lela na niveau moko bondi mate bwa bande ko basi toza mabe na biso basi. Biso basi, toza ke egoiste. Tango lingi mobali. Me boye ba angoke, biso tout toza na bo jenese. Na aja sinde sa koli. Bande onanga oboza ba dezen biro. Mobala mutu azalate. Paske mutu so ake sika. Wako kipe ko divose ba komi na yo. Me de lor mutu alati si mwasi alliance. Ya ona lo baso ki na mobala zui ba engajme bele bele te. Koya kana visibilite komi laksate. Paske nan okangite. Me so ki mobali ake na fami ya mutu. Alati si mutu ana alliance. Akomi siye madame. Ya zo bibana yo minimum de respect. Po na mwasi wana. Minimum de respect. La famille, je vous dis la vérité. Fiança et koufaka. Libala o balatisi moutu alliance et koufana bo petete. Même a na poto. Ba obetsa bino inane boke bozongi. Ba isi bino sousou boke neko solo la. Boke bozongi. Donc quand tu trouves un homme qui est en couple, ba kenda na meri, ba na bazali, ne viens pas critiquer. Surtout bibalo ba koke. Netinga, bato ba ebinga ba ebi. Moi, je ne laisse pas accès na mobali abando bake. Moi sinangai, toko potana tokos nini ngata botu ba biro na ngaba sabino ke je ne donne pas cet accès là ko vivre na mobali nda ku moko ce n'est pas la mer à boire. Nous on n'a pas supporté ça ba ne connaître ngai ko ça la 5 ans mobali nda ku moko je n'ai jamais fait parce que yaka likamu ko pété na yo. Donc moi je félicite toujours basi oyo bosa ba 5 ans ba 10 ans parce que msu mobala ronflaka msu mobala dekushaka msu mobali apesa kwa mbonga malonga te mais boza kaka wana bobo tabana vous êtes à féliciter. C'est pas n'importe, c'est pas facile. Deux caractères batu bokole sika mon côté quartier pe msu sou mon côté boye ko kutana so li ba le kufi ba pesa tort côté monté yango bo mona bino bandeko ndeko moi si oya ki na réseaux sociaux. Wazaki ex mama ya papa Jaffa natika jamais ko manquer respect natika jamais ko fingaye na bake na couple so esimbite ba tore za ka partager mais comme on ande ko mwasi azoya nyoso kakanga te libale za composé de deux batou deux personnes so ke simbite na torna raison ba pesaka ba kabola batou même na tribunal ata bozaki na ba bien boninga ba ba comment ba kabola bino ba bien wana ekit carrière na yona mobile no ekufa mabe. Surtout yo modèle homme la mela Jean Robert ne pense pas surtout plutôt nos salo ponetinga na bandwa ko toucher ka basi et puis na ndwana lo kutete na ndwana makamba solo parce que ngana za mutu bon je prends pas parti ngaza ka ekite na ko fan ça analyse je regarde le pour et le contre so ki moi ça za mabe oui mais so ka li za ki mabe banda ba kabwani ali ya sali video nini ba video nyo su bo mona lia eza kala bande ko bo ke na Facebook ya mwane bo mona eza ba video ya kala ba tu bazo matisango la dame fait sa vie tranquillement le lope so alobi abanda ko beta Jean Robert mais Jean Robert akui banda moi si a laissé les morts les enterrer les morts a beta mbelekete jazz bo mona mbelekete jazz hein. Ne sous-estimez pas les femmes. Le bac a un tort. Mais ce qui a lié à Fanny n'est pas quoi. Bino bozoa ko tumbola et pour moi nané. Yesa koli si moana. Moana ko bima. Si vous pouvez battre peki sa moana, il faut que bino pebo sa na raison. Il faut bino pebo se comporter comme des grandes personnes. Yona mbaye nao. Eh, Cindy, yo zela nan. Diana beta bino nan bien. Bo zela nan. Bo zela. Biminga soma sembwe pona ni menga mabanga kitanga zambe nanga bozele bimisenga sona sembwe ndeni pokwa na 1000 francs na concert sonti mabeti so mabeti vendredi ba na 1000 francs bimo bebi ka epoka francs so mabeti vendredi samedi dimanche ba se retrouver na 3000 francs siko bazako bimate bwana a l'époque ba dani Jean Robert a ofana na studio la Paris akangela kabango akangela bango yake makam naye azongi bande ko ngai Rosette a expliqué on a babilo na ko sele makambuteza na émission o a expliqué kalobi soki Jean Robert azam te malamu yena mayelo azana ngo anga ko na mapango ebele qu'est-ce qui s'est passé la famille
Tanga zo futa bango bongo. Eza mbongo na bango moko. Basali musala yo zo futa bango. Me ako abanda ki ko dirije bango lisusu na mbongo na bango a salaire. Muko msusu a desida ke ba ke sa bakose. Rosetta Monique na mwa mbongo na kangisa kiwana azonga na ngona kini ya kosomba ne elambate aosa ni makursite abomba mbongo na ye akendo lukalikam na ye ya kosala na Congo Jean Robert aswani sa ye a gange la ye abiyo nga na zui journe nanga pona ketika bino bosa bakous yo boke sa bakoursite so chika inandaku kofande la kiti nangate kosimba ba mir nangate kolambe la banjungu nangate Rosetta lobi azaino mwa na mke abanda kolela atali siko abi ah na fanda ba kiti te na simba ba mir te na lambe la banjungu te siko nga mtu nandako na chika la pona nini atali ba ba Jackie pe a son âme ba Jackie sko batali ndenge Jean Robert azo gangela Rosette bango pe ba bangi ba bi wito kokende na sens nini alingete bana na ba évoluer alinga kite donc abane ko zo mbongo azo futa bango azo kensa bango na kosomba ba bilamba pour ne pas que bazala na moment ko sa ba projet pour na ba époque wana ba Thérèse aki na ngope mtu ba 200 francs ba $200 aux ba terrain parce que ça monte au fur des années na ba époque wana nde bazao kangisa ba mbongo na bango talaka mutema mabe tala niveau ya mutema mabe ya bongo yozo pesa bana ba tumbongo mbongo wana etali yote basombela mba te parce que tant ba yaka musala ba bina na ba tenia musala so bo sala ba clip yo mutu patron fo so mbongo bilamba ya ba clip mutema mabe Jean Robert wa mutema be ba danseuse wana ti ba fanda kalelo na ba oba na mabala na ba oba na mabala te bazana kande a Jean Robert ba lelaka na makamba ba Jean Robert misusu kutu bazwa chance ya kobota botala la pipa ba danseuse ya Jean Robert loba ke ozali na bana no bota avant mais dès lors okoti na kati kuna ya lokola sindi ozana bana te bongo loba ke sidi ndenga zawana ta mkomoko ta kwaka soyi moi si ni nango penati le loata mkomoko na ajwana obwa kata soite baze mi wane zo kende wapi basper menyo sotu ya Jean Robert wazo ba kenzo teza ya bana 17 ans donc a momo fou arrete sindi yaka na banjembu soko so botu la mobali omoni ke yom to zwa mobali zwa boner na yo me yeba ke ozo vivre na mobali moko la ou les gens pleurent. Peut-être azaki protégé pa ya lia. Peut-être magé ba danseuse bazaki koléa, koléla. Basi misusu, msusu nzamba za oka mawa ya lia. Atale lia talibana. Peut-être mutema parce que neto viva na couple boyeko bandeko. Ezana mibali misusu bazaka bakotaka na protection a basi. Yo zo sala no mabe, ozo kene bisika misusu mabe. Moi si moko azana sagesse, magé ozano demono, moi si wana zo protégé yo. Mais ça basi misusu bazana bango pe mafu mobalo bimo kesi kama beye pe landa kwazane bwete yombo mona basi misusu mona ke ah mobala zaki mabe na ekuna komo yi wana bando sipote msusu mutema ya mwasi wana peut-être msusu bolamu mwa kafaso ya lia e bando kuvui Jean Robert abimisa banzembo to sepeli au sala bwe mais dès lors a komina sindi demona demono basangani ba diske simba susute parce que na kalobane ko yiba ba diske obo beta bino mbale simba po ozai ko yiba na cachette ozai ko milaxate o mwete ke bando bimi si sindi moi si ya Jean Robert et lo comment ezo simbe zate po ozai impoli sindi ozai impoli ozai très hautaine et tu es impoli ozai impoli batu ba okumi so ya ka batu Jean Robert muta solo okumi sote. Et puis yaba ke mobali oza wana boro ozo zwa batu si bazwa zwa ngo. Na ba YouTubers msusu si bazwa zwa ngo. Donc elo kwa sika wane zate. Ti bazo bengo olomi de na plateau kuna. J'espère que na bo motope boye ba memi yo deja na commune. Si yo te ko tika na elo kote. Ka ba seme kwa azo kumiso lobe ako frape yo. Donc kwenye la biso na réseaux sociaux te ke ko boto la mobali mutu eza normal. Tebi ke mobali ako ko tika mwasa yeko bala yo. Me faso ozo kenele biso que moi na musala akoki ko botolo mobali akoki pe ko ya ko bwa ke lo ba jeton sindi keba
Tomanole lo kuse. Oromona, olie ba miziki na bino avance. En plus na minito, bo chika na bino ko, bo ke na bino ba love na bino. Kate la tese kufa na ngo. Po na minito, fera bwa ki fali a bwa ki. Fere na fali. Na omona kusika bo ole kate. Na kalakutu tombo za ena wenge. Esa na bino mwa bien, mwa bwe. Mena generation oyo. Deja o eza generation na bino te. Musique eza nga generation. Eh. Mena mentalite ba kongole. Nde ba karamika na fere na fali. Bo chika na bino ko. Bo me kutu mwinde zuta espacité. Na mwinda kutu batu ba préféré ba kata sele yo. Mwinda o bino bo bwa ki wana. Na préféré cha kombe kombe ya sele yo. Na yi sabi yo. Na préféré kombe kombe ya sele yo. Po ani po ba mite mama be. Bozwa ko bebi sa jeunesse. Bozwa ko leksa ba fi ke tu peux aller voler la, le mari de ta patronne. Oz bozwa ko leksa ba na basi. Ba na batu. Yo sindi. Ozwa ko leksa ba na ke. O koko kepe moussala quelque part. Patron no pa lingi yo. Linga no patron. No. C'est ça l'exemple que tu veux donner. Ma ka batu basala na kuku. Yo zo yongo bimisango na poasa. Oko misango normal. Ndere bo kansa ke. Ebi ke ma mbebele le kan angon orkese na bino batu malanda angote. Mo, Jean Robert na bino batu orkese na bino basuki. Ayako kato basuki. Atia o kia pemeni. Mutalanda o azate. Oyana ba kutrema moko bwe. Mutalanda o don. Nyo se bo sala ka wa. Mutalanda kabino azate na ye mobali na yo ye batu balanda ke po baseka omoni dance na ye azotenga matenga mabwe azui ba kiloti na yo liposo zaki ya mama na bango siku ekomi ya yo azui ba soutien na yo atye na poche azui ba mukadi na atye na poche ba bloko na yo ba pijama bloko to atye na poche azo baluka baluka batu bao se moke batu bazo bina ngo me bao se moke do olie kutu njembo na bino kende esa la bez meza dance na ya buzo ba wana mute sali bez kosila na bino eza pasien kosila na bino eza pasien bobi misi diske ka 4 personnes vye na nga Sandra Kazadi pou na zala nga na problem nete mage na za adversaire na bango me ye personnellement j'ai pas de problème avec lui Bakuli Dora na couple na bino bo 5 personnes na pamba o bo sali challenge ya nzembo na bi tanga na se bino bo sa vie wana ako senga ba danser si pardon moi je vous dis la vérité ba te bele bo kanza makamuta même soki Sandra Line aleka na e pa ya mbele kete jazz me na kati ya ba regret na e Jean Robert pas na kati po abanda pa Jean Robert ba fi e bele na ba oba ke na Angola baza na regret Jean Robert na ba oba za na États-Unis na ba oba za na Londres na ba oba na France ba te bele ba na regret Jean Robert sindi obika te Ali abatuku takimi na ye. Po ameki ba prière, ameki ba prière. Awa ki penda vu anzambe lobi na ye ke. Mo balo na protéger pendant longtemps pembe na yo. Me touro penda trop se trop batuba ole la trop. Taka anzamba fani. Benya azo lila. Koto yo, taka sko niva Florence. Florence koutou, Florence, konize.